Le chef ne vient jamais en retard. Salabé borna yo, bingo fou. Nira bekombe, ni fou, koutou mamani. Oye Jésus-Christ. Jean Lacoste, Totoka, qui porte mon témarangaï. Na fongole li an a pète, na simple siflé a mamba. O lingwe kombi a yo. Win mi fou, nira bekombe. Na simple tantine esquise. Boli. Bonjour, bonjour. Lelo ezali ngai king vous na lingina la xaba jeune surtout ba célibataire balia malamu na période tozali lelo na sala bino au régime moko boye ya bien et au sala bino vraiment bien moi na mobali nyoso soki ah oza moi cité ozoli ya bongo chaque jour santé za kitoko po ndunda eza important na nzoto a mutu na lambela bino lelo épinard spinach. Bola na malembe malembe kwa. Alors na biloko ango oyo na la Xavino. Botala biloko ango ango. Oyo yo ba matongolo ya rouge. Oyo ba bengaka ai garlic. Na sibo mona garlic. Oyo kip maji ya pondo. Pozo ango mingi mingi za pa mama Rachel. Oyo yo pili pili. Oyo picha pupe sango elengi. Mwa tomati bino mungu edi kaka. Sikwelo kona lamba ya ngoyo. Eze pinar ya boate. Bino mungu mwona kwa. Kip majipe ezangate. Don mwana mobali bilo kufweza kanandako. Alors lelo makusa avec vuvu. Boyoka elengi bao ba ya zaraba contre ba yoka ba douleur et le bandango arc-en-ciel ba yoka douleur donc tout ce qu'on dit rolamba quoi bon makusa avec vous ils ont continué kaka po babi moi na mobali il faut y ba komi lesa quoi so yibi komi lambela te ah ba osaka en espino pa bantele bon moni sigoyo oyoyo babiloko na fongoli deja nini nanga bongo mona na fongoli deja linzanza nanga siko bota la pana ko kende nango bota pana ko kende nango na ye nango awa noma avana lambango ifo na legisa mwa mai na ndunda ana po na ebi bane bambule salade na kata linzanza do yango bo mona ifo na soko lango kwa merci bon bana mambre awa shikobo landela bomoni li nzanza eza deja empty shiko yofo opase mwa ndunda lo moke ofongoli mayi boye bolekisi mwa mayi po bakisi na bango mindele bachaka wana bakisi na bango mindele bachaka esala buzoba te na kati ya damas Lin fa nan den ala ki sa ebino kwa yango yo. Apre, o chango boye, epe maka. O chango boye, epe maka. O chango boye, epe maka. Bon. Na sisi boye nazoko ba toujours bolo nanga matungulu nanga na sala ke zawa linda na tomate na moina ko négliger pona ko cha picha picha za na sauce à tomate alors moi matungulu nanga sina kati mafuta pe sina chaki na zela e yando ka mwa ndambo après bon na sala masolo quoi. Et puis nous avons des choses qui sont bien, nous avons des problèmes. Nous avons des problèmes. Nous avons des problèmes. Nous avons des problèmes. Nous avons le chef ne vient jamais en retard. Ça l'a fait bon, nous avons des problèmes. Jean Lacoste, Totoka, qui porte mon témarangaï. Na fongole li an a pète na...
Bon, ba na membre ndé na ibisa bino kaka. Na to sala ba tomate ba nini, botala bino moko bo mondé changer. A même temps fufu pe na tia déjà maya moto pembeni mi voix sali. Sikoyo bo moni na ko tia yé. Yé siko le roi tomate za po na boaki si tomate. Tomate na utilisé été yé bo moni na tiki yé. Moi bière dans la pesa. Si on a utilisé Pichard pour jouer rôle à tomate imbalamoko. Bana mai bo moni hein. Boye soko lié boye lié ma ki toko. Si on fonda ba de continuer ko balula soko ya malembe. Ye akobota moi soupe ne wana na moi mai ya muke ya ndunde zalaki ya monde ko lamba mobimba na ba selo musute. Bon, toujours continuer ko lamba quoi. Nazo continuer toujours. Si R na aussi ça bon comprendre nga bandeko donc surtout bandeko nga ba célibataire na la kisi binoka ba vite fait pour tenza pendate ba vite fait pour na lingi bo mille ça qui toko na lingi te temps ba confinement et ko vider ba to ba konda en même temps ko to bo moni mi fo sa tien taba tabe uti na bol hein tabe uti na bol le loyer na permisier quoi ono binene ba bon appétit ka. Mon dimanche après les barres lamba. Oui, bon lamba. Pour la lamba la guerre sera belle, la lamba la guerre. On appelle pour nous penza, car il aura bien bien te bambika. Tous au combat, pas bon moni, si vous faites la balle là. Si vous, Nathan on a tiré mélange Joana. Bandego, si vous on a tiré mélange Joana, binombo botal en dégui comme il lengi. Bon monde est comme il lengi. Bon monde est comme une langue. Bon monde est comme une langue. Si vous avez des gens qui sont là, vous avez des gens qui sont là. Côté Mbimbi, vous avez des gens qui sont là. Ayebi. Massa nanga John Batanto. Ayebi. Le PDG à Congo London. Kedi. Ayebi. Simon qui l'a, moi na balabala, ayebi. Donc, ba grâce Mandela, ba yebi. Ba mama Caro, le loge moi na Paris, ba yebi. Ba papou Louyeye, ba yebi. Ba ndeko botala, bomoni ndunda, ngwe komi, bino mo botala nde ndunde komi, bomoni, hein. Bomoni. Bomoni ndunde komi. Déjà le Rwanda na bakini badansa la biso matembe na kokalinga awa siko système anunda bakalinga boita mozolia ngona sai sai nyoso bomona nenge sala do so mone boye seke komi na ngopre popicha ezagadisa ko lamba ma ndunde sina kalinga ki biloko to sina kalinga ki damage nange komi ready. Si goyo, et comme il prie à Golia quoi. En tout cas, bandeko wana zaki vite fait nanga na sale libino pour na mambo ya confinement ke mutala lanzala te. Et puis message nanga monsieur Zali bandeko nyoso o ba uti ko kufi la bandeko. Mes condoléances na bino nyoso ba famille mobimba. Zuibiso. Différence car les apôtres tous en abandaku, bâtir besoin de prison à Palais. Moi tous en gana sangane, les attendez balobagi pas plus de 20 personnes. En tout cas, nous avons un abino courage. Nous avons mutapé sarayé, moropé mutazui. Na au souhaité binoraka. Le sambo est allé belé. Pour sanzambe, tous habitués le côté. Et puis mutonyon soyez baranzambe. Akufaranete eza alala kapemi azela dernier jugement nde bakoma na Matthieu 25 donc biso déjà ton dimela déjà boyebi ton dimela toza bana nzambe déjà donc le sambo za rebelé pour nzambe abatela milimo ebandeko na biso pa yeki. Alors, on a damage nanga ici, et belli. Bon, on est dans Kangi Recho. Nazi la siro, maman aya nango na mesa.
tout d'amé. Na kitokolozi nyonso. Thank you, bye bye. Wane na ki crash king vous. Légende. King vous TV. Le chef ne vient jamais en retard. Ça la paix borna yo. Zamba sale les sous mi mala bilonga qui t'en côté. DJ danger de mort, DJ R10, le chef de famille, Simon Masamba, vieux la masse, ya maman et génie. Chéri nanae, bébé nana le la bolingo. Nale la bolingo, chéri nanae, bébé nana le la bolingo. Nale la bolingo. Allégré à vous. Sophia millionnaire, le roi Salomon cite à l'Ofiluka, original de Manchester. La loti on a moi si mon sousou, bossi mani. Natouni o esko, travaille kolina o. Nenge boxer a travaille ki perkits ka o. Na la la wa, papa ne male mala ki sanga ne misa babola. Ya bolingo e. Preska mana kuna arna mone. Maloba silencieuse, na betili bangu na gauche, na lokolo mate. Moteme komi obeta bangu jala koste seke li kampo. Na betili bangu na gauche, na lokolo mate. Orli kamalango, bebe nana le la bolingo. Na le la bolingo, sheri nana e. Bebe nana le la bolingo. Na le la bolingo, jala koste fufu. A pété sous la tablette, a dit reste à la messe, mais me la naya dans la chambre. Na toka, na lema, na la mouka na fatigue. Ya solo na bondi na mopa lumbinga, vous vous na ma. Le super prêtre Emery Sindanye, ya lili bepo tchou. Valérie Mawet, la maman na joy. Bienvenue Nzasi, salon de coiffure. Chéri na ngaye. Maître Patrick Masamba, Sambo Loma. Nale la bolingo. Nale la bolingo. Jala koste chéri, ma kofi souka nanzela. Na beto memela na ma kofi abangares, na batondres. Ipou la ruta ya fali, poupe kofete. Andi resta yora tere, memela na ya moranda kwe. Na toka, na lema, na la mouka na fati. Ya solo na bundi na boxe. Cédric et Wemo Peter Langentiaka, boss Firo Papa na Pofanel PDG de l'André à Malilu DJ Immeble na Tchetché Bébé na Ngaé Kien Batan Kodet Kaloubi à Lelaya DJ Deborah, chef de l'Indo Chérie Nanao Lela Bolingo DJ Tigana, Jare Club Willy Kayembe, Frère Frère Chara Junior Okusu Solo na Luanda Arthur Bindele, Misa Pie Salakata Yamami Lela Excellence Pasteur Amos Mbayo 5ème TV Toto Anderson Ingénieur Krak, Yamama Nick Honorable Junior Nimbalemba Yatatana Pimba Studio Photo Celebo Rodrigue Nganzi, 8ème, espace du Gabi. C'est le politique qui nous l'a mangoté. Brisque ma bosse, cousin ma beauté, mais comme y'a la couille, beaucoup fa pamba. Bolingo, poni, bata, polino, kasimaïte. Colonel, bienvenue. Changwe, kouya, ki. Impossible, lion, kangamara, mota, mwataba. Impossible, lion, kangamara, mota, mwataba. Régime alimentaire, kabola, ba,
samba salamo kilina ye bambe maza mobali sokyo lingyo piège ngai na pantalon na liputa to na jip na koreve okoboma motopo alingi na ekolofe yo okobare ngai mpo na lingi na nga kolofe yo le bos espera ndundu poutine elengeza wapume kozomona nga joba manasi na lingi na ja akufuna Nakson Bilongo, Mwankada Melengeza watume, kosomo na majoba Nana sina lingi, yaja, wafufu na mayo Amise Jato, Ita Menga Dangola, Bibiche Menga Mama Nastro Olinga ata ezali, na mezi Uya bushoza na plaisir kon leta deception Nana ngeko mile kontre, na balansa bolingo Deception eko yo kontre ngai Contradiction ya maloba ya moto ya zo samba devant ma zuzi koti saka boloko honorable puissu mabilo nanzimi na kufa na fale pene na yo tena vivre sans bolingo ya jean leon kuni papa na kifia système exploitation ya bolingo ya na susi kuni umboma soko zongi eza bone nangai honorable serge kaye nanzimi na kufa na fale pene na yo Na vivre sans bolingo ya Jean Eric Mandala système exploitation ya bolingo ya na souci comme boma soko zongi tezali wana mai PDG wa Belo Rango Elengeza wa ne bozomo na majoba na sina lingi ya Jean wa mufuna Didier Machelou King tanga kota kinga na nitoi mifu ya kote sana Fali ma tête.